So, mi coloca apoi, caiu unde caiu. Eu, Ana Graz. Caca, până le diz. Le diz, unde mă, ca? Mă, ne un pic tocă. So, ca, tot Ana Graz. Un pe piut, un pe piut. Donc, voi ba che? Ba, Eric. E cosa la care? Tocos, tocos. Yo le dis, inde ma kambane, boza ngate. Parce que le dis, ça va chauffer, ça va yinda. Ba surprise, c'est ça, ibele. Boza ka ba vangu. To bon, ça bon, ça va maneke, quoi. La ifo la tsa va maneke, on a nyon so, donc. C'est ça, c'est une pisa. Bonjour, na balanda, cœur sensible. Ba o nyon so bolanda ka cœur sensible. Bozoa, mbote wuti na cœur sensible. Vraiment sango ya mawape ya pasi ya ndeko na biso mwana na biso mama leki mama kulupi ya bandeko mosusu ye penza awuti kotika biso na mboka ya Belgique mère de 5 enfants vraiment esali pasi na mawa ya ko yamba sango o ya grâce si te pa yanga kia sensible esali vraiment pasi ya ko yamba sango o ya grâce balanda kia sensible pona koma penza na développer mes condoléances à la famille biologique o babungisi mwana biso na kombo ya grâce mwana biso na kombo ya grâce ndeko na biso ye vraiment ayeba ina cœur sensible malamu malamu bomoni ndenga azo sala suki wana azo sala suki pa ya Olga Kabelo bande ko liwa ya mbalakata liwa oyo e annonce kite gracia na ngonga oyo azana nda kwa malili bande ko gracia na solaka na ye to solola ki ifale aya na Allemagne kosomba biloko oyetalikaka ya kobongisa nzoto oyetalikaka wana bazo sombaka bande ko nalala mukabwe mama nanga Irene Masiando atindeli ngai photo ya grace hakomi ke oyebi ke grace akufi my god nabi kwa abisi grace akufi balandia cœur sensible liwa ya pasi liwa ya brusquement c'est ça le moment to bongisa mitema na biso balobite ke ya kufi kwa zalaki mutema be tozo mona banganga bazo tika na mokili nzamba zo tika la bango tan ya kubongwana vraiment salinga pas grâce azamutu oyo amesana epa ya Olga wana penza donki mwana ndeko ya Olga Kabelo donc akoma famille c'est la famille. Tango biso tokendaki na Belgique. Il fallait ba kende kosala biso suki. Oyo ndenge tokendaki na fête ya Olga Kabelo. Mwana biso omutaki kozwa biso na chambre. Vraiment to solo la ki. Et pa ya Olga Kabelo kombo ya cœur sensible ezanga te. Na ke na Allemagne. To solo la ki de na cœur sensible. Oui, c'est vrai. To solo la ki. Vraiment, ezaki kalate, il fallait ya Allemagne. Tukutani asomba biloko na ye. Mais lelo bazo benganga ike. Grâce a tikibiso azana nda kwa malili. Boko ya kotu na beli nini bandeko. Grâce a kenda yko bota, 5 mwana na ye. A boti nenge basi nyo sto bota ka. A boti penza très bien. Malheureusement, avant de kaboye, mai enani makila e matye na mutu, nandenga e kukufa. Bande ko sango oyo, naza impe kase, sango oyo naza impe brise, sango oyo. Franchement bande ko. Abelite, alaika na zemi, ndenge yokumba zemi. Ake kobota, bota ki très bien. Puisque moi nazali, 5e mois na ye. Mais ya tiki biso. Mais abota ki très bien. Mes condoléances à la famille biologique.
tole la moi anapso grâce malam makambo ya kende kobota kokufa bandeko pendant 7 ans ezo salama mingi na ebite di ya kwa je sais pas ba konzi oya minene bazana mbongo na mukilio yo po susi na bango ezala ki fo ba eliminer ba tebele je sais pas ba komi ko le kananzela ba docteur je sais pas eza na Congo combien de bibembe balakisi mutake ko bota kufi mutake ko bota akufi na mwana mutake ko bota mususu pe omona ke aboti bia ke na ndako malaise mobo ezuye akufi bande kuna zane emotion tala kaka muta kufa oyo bosola kine kalate akoya aliman mwana akufi alinga cœur sensible okasalika mususu alinga cœur sensible okasalika mususu bande kondenge nazomona nzoto ondike matanga mbula nde enoke linga matanga mbule enoke linga na nzoto bandeko poli kambo ekweyeza yanga tofanda na place moko tosolola ebele toseka franchement grâce à Kufi na pesi pe mes condoléances epa ya Olga Kabelo po mwana akoma c'est la famille et pas Olga Kabelo donc ça li passe et ça li passe na zoye baté nini ezo sala boye mutna tanga ke kobota ba o bazo bika baza mukie ba o bazo kufa baza ebele bandeko na Congo kutkolobate na Congo kutkolobate bandeko ezaka aliwa abota ki très bien ah Yesu masia mwana moko balobi ke mutu soka kufi akomi malamu te ezaka ke lobeli me mwana zaki malamu to mona ne pa ya Olga Kabelo na solana mwana oyo grâce nazobenge mwana po azane mwana muke pa apo anga leki plito to solana leki nanga oyo ondire to yebana to utaka na Afrique na komini moko ondire to yebana ya 10 ans ondire to yebana quelque part to yoko kuta lisusu non tant to kuta nika mbala moko tel mape atala anga alula na eke sensible na nenga ba emission banda na check to zaki vraiment na mwana o bien to passagi journée malamu to passagi ba fête nyo tout très bien ye mutu penza yaki kozwa biso po ba makiye biso na chambre ya hotel nzamba lola simba famille ya ndiko na biso grâce bana 5 batika linkolo simba bana wana simba papa oh Yesu oh sango ya pasi boye. Nini zole kana mokili nkolo. Soki mutake kobota keye. Tangpo kobota te babengo kisita. Bandeko. Nzamba lola. E komi na kobangi sa mutsoka zana zemi. Mutazo yebateke. Mutaza kumi yebate. Eske mkona keno kobota na ozonga ndaku. Franchement bandeko nazoba solo nazoba sembo e komi nako bangisa mutsuka zana zemi gracia mwana muka sola ka bien sarankin ezate ke nazoba boye po akufi akomi bien te eza natire ya mutu eza la Olga tikali na témoignage na kitoko eza la mama Irene azana témoignage na ye eza la bato ya plantaka asala basuki ba, bazana ba témoignage na ye nkolo to utai ko sone kaka walobi lobi po aya na Alman lelo babenga nga grâce à Kufi
Seigneur Jésus. Ce qu'il y a, et il y a l'autre Satan d'auto, qui est cœur. Moi, nous sommes là qui n'aille, à qui nous sommes là, qui nous sommes là, tout pas qu'à mbango ta, et pas ba pasteur, ou ba banga kanzambe, tout là, la ta ma bonde li. Tout bon, il a pas, à ta yesu ma siya zo mouli, mouna yete en kolo. Mais il y a ou yé brisque ma. Yé brisque ma ndenge mou yiba, yaka kou yiba. Ma wana famille na ye. Nde kona bisa mwa sa ke très tôt. Ya wana bande kona ngayi, ko lala kola mkeza abitidite. To tika na biso ko sala na mabe, po on ne sait jamais. Bandeko. Naza très faible. Merci beaucoup. Bye.